Affaire et dossier mutakala ya comedienne Nayel. La famille, toyebi biso nyonso comedienne Nayel aza fruit ya SB. Oyo mpenza tokoloba. Aza mpenza fruit ya SB. Kuna nde ezalaka maison mère na ye. Ata ti ndenge tomonaka ye na ba place mosusu babengisaka Nayel akende ko jouer mais azalaka mpenza fruit ya makasi ya SB. Priorite na ye eza na SB. Donc soki na SB tournage ezali eke bisika mosusu babengisi ye ako préférer na ye a jouer na SB po kuna nde maison mère na ye c'est comme ça. Toyaki kolala tolamuki tomoni ba live eke ezongi tomoni ba matière ekoti mutakala ya Nayel ebimi na Congo na biso deja affaire mutakala bana basi na bolumbu na bango bakipaka yango lisusu te na kala bolumbu ya mwasi ezalaki neti or bolumbu ya mwasi ezalaki neti diamant Mais na kilelo oyo eza na basi mosusu bazopesaka mutakala na bango valeur te. Ako preferer apesa na ye elongi na ye valeur mais oyo etali mutakala akopesa yango valeur te. Yango ekomi kosala pasi pe mawa. Mutakala ya Naël ebimaki ndenge nini? Nani mutu abimisaki ba video ya mutakala? Nani mutu a publiaki yango? Cause yango eza pe nini? Parce que faut toyebaka pe cause ya mutakala yango babimisaki yango pona nini? Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Inès NM officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala. Bienvenue na ba oyo nyonso ya sika ka nde tolobaka na bino toujours et encore. Boyei malamu na chaîne na biso ya Inès NM officiel. En tout cas la famille soki eza mbala liboso esalemi que non oya kokota na chaîne na biso ya Inès NM officiel na osenga na yo s'abonner massivement. Tango ozo s'abonnaka bongo kobosana pe te ko cliquaka sur ngonga ya notification. Malamu ya ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Ines NM officiel akobanda otiaka ba video ya sika bokozala toujours et encore informé. Vous informer c'est notre devoir, oui bien sûr, bino pe kolandaka biso eza devoir na bino kande boyebi. Partagez nga video, tiela nga moi j'aime ekosala malamu. Voilà. Lelo toye awa na dossier ya mutakala ya Nayel, mutakala Nayel ewuti kobima bandeko na nga, pas seulement des photos mais il y a aussi des videos. Video oyo ye moko abandaki komizwa video mpenza mobimba azotindela nani mobali. Mobali yango aye kosala nini? Aye kopublier yango. Mobali yango nani? Un homme marie. Eza kutu ata oyo mobali moko celibataire, mobali moko akufela mwasi te. Aza mobali moko aza marie, papa ya bana. Ye mutu ayaki ko publier mutakala ya Nayel. Donc asengaki ye penza ka nde boyebi basi ya kilelo eza mbongo. Eh, bango eza mbongo luxe. Wana akende osomba bilamba alata, atia ba kabelo. Sikoyo encore papa wana bando bimisela ye ba mbongo. Nde papa ntango aosenga mutakala ye pe alobi eh ka nde natindi boye mwa, mwa, mwa 2000 dollars ekozanga te natinda na nga atindi likolo ya mbongo eza ka pasi tolanda nanu ba reaction awa bandeko na nga ya makambo ndenge ebandaki na ndenge ezokendaka tolanda et on se retrouve juste après. Appel confiance ezalaki ebele na bamura bato ebele bato appel confiance ezalaki emati ke ezongi kotya te Kotia kutu ba commentaire ya boye te po bato mosusu bayoka kanda. Moto mosusu ayoka kanda. Nayela ba photo soki 3. Tika na yo. Kotia te. Eh. Zoom komeka kutu te taka nga mona leki ya manso ye soki ko commenter su boye te. Po opesa bata YouTube akokaka boye te. Bayokaka bakanda omona pa babimisi. Komeka te. Po histoire wana ko ti bato baosamba ti bato nga moko nazalaki na kati ya telefone ntango bato baosamba epuis na mobali nini yango eh mobali oyo abomba ne secret te. Mobali abomba ne secret te. Naël aza dans le pétrin. Aza dans le problème. Donc, botika kutu kotia likambo omoni ntango naopekisa likambo ebima te. Parce que to protéger ba data mams, to protéger mams. Botika ka eleka bongo. Botika ngo kaka eleka bongo kaka. Naël abanda kobima na yorobo. Mais moto apublie eza yorobo te. Nabongisa na place wana bien. Zoom. Naël aza kobima na, na yorobo. Mais actuellement moto apublie eza yorobo te. Moto apublie eza motata mobimba. Aza kobima na yorobo. Na yorobo da bakabwana. Moto apublie eza yorobo te. Tobongisa place wana. Moto apublie mobali oyo babimi ne récemment. Et puis mobali ya bato. Place ake kotonga sila. Oh, yaya tika zoom tika na komela mbondo. Nga namelaki mbondo ti. Na ngai nakufa lobi na Koboza mobali aza na maladi boyiki bokufa bino nyonso na maladi moko. Mobali oyo oyo toloba oyo ya papa ya tonton mobimba, papa mobimba ana mbongo na ye. Mobali wana mwasi na liboso na SB Naomi Lokwa. Mobali wana mwasi na ye ya liboso na SB Naomi Lokwa. Mwasi na ye Naomi Lokwa, mwasi na ye Naomi Lokwa, mwasi na Naomi Lokwa. Boyi bato ya mbongo yango ya ba ya ba province nde bazalaka. Balingaka bato moko te. So deja akoti milieu akoluka sasa bino. Mwasi na liboso na bato ya maboke na bato ya théâtre Naomi Lokwa. Naomi mpo omoni babenga nini froideur ya Naomi Lokwa na Michou esika ebanda. Mobali wana, mobali ya Naomi, ye moto asombela Naomi voiture, ye moto azolaka Naomi so mpe ndako. Akomi olinga Michou. Michou, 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 sirène des eaux na kati ya mai, asalela mobali lituma. Mwana aza mongwanzi, asalela mobali soki mpe liboke. Mobali akomi okende début ya ya froideur ya Michou na Léance, mobali akomi okende pa Michou. Michou, il paraît, selon mobali, il paraît Michou, Michou, Michou ya nzembo po ebande abima na mai. Michou, il paraît basambrasanaka na mobali, mais corta corta te, parce que Michou demandait beaucoup, hein. Naomi asengaka voyage à Chine na voiture. Michou extravagance, waye da so abimi da na mai po kota awutaka eyebana te, abimaka so deja abimi na mai. Mobali ayo koma akoma olinga Léas, akoma olinga Naël, Léas na bato te. Akoma Naël ayebi ke mobali ya mobali ya Naomi, ayebi ke mobali ya mobali ya Naomi abima mpe na Michou. Mais Naël loko alingaka kokopie vie ya Michou. Eloko ebomi Naël, kokopie vie ya Michou. Na vie zala yo, sala makambo na yo. Ata bamapasa bazwaka na, na jour moko te. Michou abimaka na ye na mai, kota awutaka eyebanaka te. Mamba mona manzaka milai. Donc aza na makambo na ye. Mais bino bana ya bangala oyo ya théâtre ya SB oyo bokisi ekolo soni na kindumba ye. Ebiki na tali sikoyo bino misato bwa bangala bokisi ekolo soni na kindumba ye. Kindumba pa bakosela biso depuis kala. Bana oyo misato, Sirène des eaux Michou, Naomi, fia shisha na nini oyo na ero Naomi soki oluki okuteli na obeta shisha liboso ya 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 nini oyo, liboso ya nini oyo ya premium. Naël, eloko esali Naël eza koenvie, kolinga kokoma lokola Michou. Naël esukaki kaka na théâtre te nde toomoni ake Naël sala zala yo Michou tokoloba na ye nyonso abibi na bafiere na ye, ata tobenge sirène des eaux, tobenge ka sirène des eaux po aza na lolendo moko mwana sere na shu wana aza na lolendo moko. Voilà, de retour la famille, nabandi ebele ya bato touti kolanda awa, ebele ya bato touti koyoka. Awa mpenza ezalaki reaction ya bongo ya ndeko na biso na kombo ya Neneya. Biso nyonso toyebi Neneya. Ezalaki mpe reaction ya ndeko na biso Jael. Jael deja azalaka moto ya SB. Jael deja dès le départ akotelaka Sila. Yango bomoni en tout cas nazalaki oblige ya kozwa mwa ba video na ye pona ezala te ke non bato ya famille libota nde balobaki te. Jael ye moko mutu ya SB bomoni makambo aye kobimisa donc discussion ezalaki lobi ya makasi ya ba ba chroniqueur ya SB lobi ezalaki nde ya koyinda ba video bango nyonso baza na yango imagine bandeko na nga eh yaya ya boye na, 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 na nini na mokili mpe otambola bato nyonso basi bamoni mutakala na yo epuis eh, Naël aza makasi eh. Toloba ngo après mutakala naye kobima bongo ake lisusu ko publier video moko ba fière eke ezongi yaya bozalaka na soni hmm? Normalement selon la logique des choses soki mutakala nayo ebimi bongo omibomba ata ata pour une semaine ntango omona mwa ba tension esili ozongeli nayo koposte ba photo ozongeli nayo koposte ba video eza te ke non bato baomona nanu mutakala na yo bato nyonso baomona yo baomona bolumbu na yo. Boyokaka nkele te eh? Bato nyonso basi bamoni mutakala na yo donc ti olataka bilamba banda kasi kotambolaka mutakala eh? Ti ozolata ozo bilamba bongo bato nyonso basi bamona yo likolo na yango oye mpe na tiktok yango oya kotia mpe bavideo mosusu bato bamona kino yo mpenza mwasi ya makasi wana eza buzoba hmm? Eza mpenza buzoba yango nalingi napesa mwa conseil napesa kaka conseil na bandeko na biso oyo Batie na bango kindumba liboso babosani ke lelo to lobi omoni mwasi mwasi azalaka neti fleur ngai napesaka yango conseil chaque jour omoni ka nde toza na tongo naosala emission na nga kutu na tongo awa ka nde naotambola na tongo awa eza na bafleur ebele oyo euti kobima ya kitoko mpenza Otali fleur boye okumisi Nzambe. Fleur moko neti olia yango. Fleur moko toka kitoko. Mais ka na place oyo soki naleki encore ba 12 heures na omona beauté wana ebanda deja kofane ba 12 heures Beaute oyo bando fane soki na na ye kaka meme place na pokwa na pokwa na yango deja fleur wana ekobanda neti elingi ekweya soki tolamuki lobi na tongo fleur yango ekokweya yango vie ya mwasi ezalaka bongo Naël oza mwasi kitoko hmm? Tokota kaka na makambo ya theatre. Bayaya na bino ya theatre ebele bango wana bazotula. Soki lelo tokomi komona bango bakomi kaka moke moke bazala mikala ya baninga, c'est parce que bazotula. Baza na mibali te. Soki bazalaki basi moko baza na mibali, balingaki bazala mikala ya baninga te. Balingaki bazala basi moko alamuki na ntongo ayebi te ndenge naza boye nazokende mosala ntango mosala na ngai ekosila shift na ngai esili naozonga na ngai ndako c'est comme ça mais soki bomoni bango lelo bakomi kaka ko kovanda bakomi mikala ya baninga baya kofingela baninga bandeko na bango ya basi c'est parce que ba echoua vie nalobi ke te o oh, vie eza kaka na mariage vie eza kaka na mariage te mais yeba ndenge nini akotambwisa vie na yo ekozala vraiment important yeba ndenge nini akotambwisa vie na yo bana lelo bozoya na vitesse ya makasi namoni bato ebele bazoloba o oh, michou Lakisa leki na yo ndenge basalelaka makambo po yo oza deja moto ya kala, oza deja ndumba kala. Bon, na kote oyo eh, na osenga na bato nyonso botika pe Michou. Naël wana aza mwana moke te. Naël wana kotala ye kaka na misu. Bokanisi ke ye abandi vie lelo, heure mosusu ayebi ebele koleka ata Michou eh. Ba biloko mosusu, heure mosusu ayebi mpenza ebele koleka ata Michou yango. Moto oyo kutu na tomoni mpe ke non azo apprendre na makambo ya, ya kobimaka bimaka na mibali mpo na mbongo eza ba Naomi Lokwa. Naomi Lokwa mpenza aza motu oyo azo apprendre, azo apprendre, azoyekola. Me bamosusu oyo baza ba championne ti bakokota na théâtre bamonaki opportunité mpenza ya kobimaka na mibali. Eza kaka pasi, bozalaka pose soki osala kindumba bombaka ba mitakala na bino. Mobali oyo azosenga yo mutakala, ba intention na ye ekozalaka un jour a publier yango, surtout soki olingi oboya ye. Na kilelo oyo kutu soki mobali asengi yo mutakala, ata soki eza ba mbongo ebele oyo akofuta yo, mibatela, mibomba mpona futur na yo, hein? Parce que nde boza boye, mwasi nyonso point final na ye ezalaka libala. Lelo toza na ba, ba, ba Barbara Kanam. Barbara Kanam azalaki mwasi Nzambe, ekomisa Nzambe. Otali Barbara Kanam boye olobi wawu. Lelo Barbara Kanam azalaka na kitoko, kitoko nyonso ezosila. Na ndenge aza boye, mille capacité ezali abala mobali, mais mobali akobala ye aza te. Mobali ya kobala ye mpenza aza te, omwa mobali ya gigolo oyo akolinga mpenza ba bien ya Barbara Kanam nde akoya kobala ye. Mais mobali mpenza oyo lobi ke non nabala mpenza mwasi aoboya. Wana eza ka mwa exemple ya moke napesi yo. Ndeko na nga, mibatela s'il te plaît.